C'est pas une relation du jour au lendemain, maman. Mais Eza mama, eloko basi bamesanaki, mami. Kasi E komesana lokwa ki ozwa tova na mbongo. bolingo, yo ozo Mais considérer. nabi, baby, baby, lokwa bamesana ye, akeke kozwa mbongo na minyable, aye nango a pourquoi Mais okomesa c'est parce que bango bango bamemi sikoyo, batindi moto aya kofinga bango na réseaux sociaux, bafingi ye lobi na balive. Baby, Oyoka te, moto ya baby, mokili asalaki baby. live, mare. Baby, oyo nyonso toloba, tokita, tomata, babenga yango n'importe quoi, parce que la fille aza mineure te, d'accord? Escroc to moyibi, jamais koya aloba na yo: "Baby, pesanga mbongo." Akoluka toujours banko baaventurier, bandeni bamene basalaka nini? Mene akoyelo bafaux ordre po akosa: "Oke, tala baor oyo, nga naza na nga na temps koteka te, mais yo pesanga ata 10 000." Baor eza ya 18 000, yo kotala intérêt ke e na kozwa 8 000 likolo, nzoka nde ale yo. Donc oyo asali wana, ayibi te, aussi longtemps abukaki ye banque te, akotiaki ye liboko na saki te. Ye azosaka mosala ne ya kokosa. Ye azokosa mwasi, e mwasi azopesa na bolingo. Ndenge ozoloba ke ayebaki ke bakovanda, mwasi espoir na ezalaki bovanda. Donc eloko esali mwasi aya osenga mbongo, ere amoni ke libala evandi te, mobali abali mwasi mosusu. Donc mobali aza aventurier. Comprendre te, mwasi mpe alokuta mabe te. Mwasi asengeli mpe mbongo te. Bingai ndoko na bike, okotika mbongo wana te, tozwa mbongo wana, topesa babola oyo baza nango. Noko, totika na biso mbongo wana, ezonga te mpo mobali aza escroc. Ye mpe kuta peza mbongo mpe ezonga nango mpe te, tu vois un peu? En plus ete ovanda na bolingo ya kare to bato bavérité te, oza na bolingo eya moto mosusu. Soki olingi, eza mpela nga moko kaka nde naza boye, naye na moto ya mokili e ala osala bacadeau, eya te ke mpona nga naza escroc, mpo nga eza bongo te. Eyaki amoniki: "Ah, noko naza na noko bien, aza bien, afisha ngai, tozalaka na biso boye." Alors osala bolingo na cadre ya bolingo, mais ete tobebanaki mpe ekoloba nanga ala naliaka loso na saki ya loso. Ese moto ngai nakosisa saki ya loso na semaine? Wana ye bakandaka bolingo. Wala nakosisa saki ya loso na semaine te. Boso abotolaka TV, abote TV, boto abotolaka chaîne to mbale, aboyo, atiki. Pourquoi? Abia ekomi osopa la sala nanga yango te. Mais nde naza boye, loso nalingi mutu, soki ngai na escrokaki ye ke nakimi na eloko moko ke nini, nakimi nango, nakosaki kamo nakima nango, to soki na chaîne boye, nakosi ye, nakimi nango. Mosusu alingi nga, moto mosusu asombi nanga chaîne te, mosusu akabelaka mbongo te. Lelo akutana Zela, question na garçon, bamwana bamwana te. Babaka, zela, lelo akutana anonyme, akabela mo po mingi, tokabala na ndenge ya bien. Ye moto asalaki mabe, ye moto aboyaka nga, tu vois? Mpe nasalaki eloko te wana eza entre parenthèse. Akutana anonyme, ye mosusu boyebi te, c'est ça le problème. Ah, elle asala Patrick mabe, Patrick asalaki mabe te, ye moto aboyanga yango. Fille tozosala bongo pourquoi? Lobi azongela te, kote mosusu alia esu mwasi mosusu mbongo te, mbongo wana esili. Patrick, zela, est ce que bakuta to bakutana te? Barbara, déjà tout à l'heure, c'est que tu as dit que na likambo na la police, Barbara, escroquerie est punissable. Mama, ndako escroquer mbongo ya ndako, mana sako virement bancaire. Barbara, mbongo ya ndako, yo kende kopesa mpona ndako na yo, mais le mec venait chez la fille pour dire que kasi yango na bote ke bakutana to bakutana te, bakutana non? Je donne un exemple, pardon. Ndenge bato bayaka awa: "Noko Patrick, naza malade, famille nanga eza malade, noko Patrick, sunga." Tobeli bato nyonso, batieli yo mbongo, lobi todécouvrir ke oa malade te, eza escroquerie te. Attends chérie, attends, bamwana to bamwana te, bakuta to bakutana te. Omwena mambo yo nalobi na ye, la fille. Bakutana, bamama basi basala ti. Zela. Parce que déjà garçon abimisaki. Na biboye te. Ah ben non, s'il vous plaît. Tantine Barbara, zela, na biboye na mambo nyonso na mwasi aza na faute. Wana barondoki. Mwasi aza na faute, mobali aza na partie monene ya faute, mpo mobali eza na mwasi na ye, ndeko ya baera mampengo na mama bokilo. Omoni? Donc soki kutu ya na bato, ifo bamata miniature, tolongola makambo ya mbongo, kutu tolongola makambo ya fi oyo amata ya osambwa pour rien. Il faut nde komatisa nde mama bokilo na mwasi ya ndako na mobali, bango nde faut kotya na miniature, kobelela moyibi, parce que eza ekiri moko ya baescroc, baaventurier, bamene. Omoni, eza kutu eloko te. Tobanda o mbongo ya fi oyo, bazongisele fi oyo. Non, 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 eza ke il faut tobelelaka. Eza na ekiri moko na Lyon, kobanda mobali ntina mwasi na bafamille ya mwasi, baza na cope, bakoma koutiliser beau-fils na bango mpo baliaka bafi mbongo. Omoni, sujet faut eke bongo, sujet eke eteke biso toye kosala, il faut bazongisela mwana mbongo, mpo bazongisa te. Tokita tomata deya baescroke deya bakabola eza deja eloo moko bakopera bavandela mbongo esi eliama. Preuve ane Patrick atinda ye compte ti lelo batikala ozongisa compte te. Donc à la base baza miyibi. Biso toloba te ke mpo alinga mwasi mosusu te te. Biso nde fo tobelela bato nyonso ba approche na mobali te na mwasi na ndako te na famille wana te mpo eza ekiri ya baescro. Mpo bakoki ko escroquer esu mwasi te, bakoki mpe ko escroquer camarade, bakoki mpe ko escroquer connaissance. Mpo na ko escroquer ezokipe kaka te ozala mwasi ya mutu eh, to na surtout bolingo. Ati mama ya mwasi asali po Wana yo oza moni mobali abali oh. mwana yo bobi ke ayela eloko moko akwanda kokosa mwana yo Wana anda babenga yango kokosa baza na mwana na yo bande bande des eh, anda escrocs. kokosa mwana yo Oh. yo ndimi kondima gara kokosa ke oza mama ya prince mpo na nini batika po batia prince na nini na miniature te mpo na batia nani oyo balongola prince yo ndimi kondima gara Epuis mama yo ya songo na mwana mwasi ni ya ndako ondima ke mobali na nga azoke ko escroquer fille moko deja na oso oza mwasi normal otala ah vraiment okoki koke ko escroquer fille ope balali so oza ah. bolingo ya mwasi ana solo olinga deya te po ota mobali na nga na ba fille boyo okoma pe bolingo ya solo or ke eza escroquerie mais so omoni mwasi azondima yango akoti na cop na ba famille na ye donc eza bande mobimba ya ba escroc oyo nde il faut kotelemela bande wana bato bakeba na bango na ba camarade na ba connaissance na ba Oui relation totelema kaka kota basi te mpo tokokomisa prince yango nzeye mobali mwa malonga ya basi malonga botie su te vraiment basi eh. bokima ye na eloko nini prince aza nango Mama moto bokilo asambelaka ye na 15 foto minutes ye mama bokilo ye kasi Ah, Seigneur. ekiri ya baescro yango oyo bomoni te ke mama oyo bisible abengi bokenda nango ngai mabe abengi ngai nokola Bonjour, nakola banaye bonjour. boye Boni boye biso. boye po boye mwana wana mwasi ndenge amataki bongo foto na ekoki obima mwana wana nde osambwa foto ekoma na eza prince apesaka mibali mbongo mpo balinga ye ok ye apesa ye na bolingo ayebi ke mobali oui na nga voilà omoni ayebi te ke mobali aza mwasi mosusu na ndako ale mabokilo ndimi mobali oyo olingi abala loba ozala fictif Patrick soki ye fo longwa wana mpo tozwa mabokilo bien Eh, ye yo wana ozokanga ezolo okanga Bonjour, bonjour. Ah. Bonjour queen. Eh, mayele esili nga. Bon, noko Patrick, oui nga na matika mpo naloba Bénédicte aza nièce ya Era te. Atikala kozala te. Era aza connaissance par mutu moko boye. Ah Bénédicte, oui oui. Parce que nayebi ke bato nde baza awa nga si nalobi mingi. Bénédicte, je pense que nasalaki yo lien, partage ya miniature moko boye mpona kosenga yo ke makambo ya baera oyo ekatana. Hey, Patrick mabokilo oyo totya na minyati ndeni yo mpo aka Donc, na du zolo te coup, je pense que en tant que ami et par loyauté, nasali oyo nakoki kosala. Mais le reste, en tout cas, nasukoli maboko parce que c'est trop lokola grave. yaya mabokilo Ouais. akosinga queen mama na bango abengi ngai oyo alinga opesinga kanda ye mama na bango abengi abiki aza mama ya prince oyo yaya longola mwana longola mwana boye pardon nakofuta mbongo mama oyo bande abengi ngai miyibi donc il faut koluka sikoyo na foto ya mwasi na ndako koluka mwasi ya foto ndako yeyo azali zela eh, sikoyo bango nyonso nde sikoyo baza bato oyo ifo mosala esalama omoni o ngai awa na mati bozoyebisanga baescroke mbongo na omona na bolingo escroquerie ezalaka te na bolingo escroquerie eza te mpo balalaki basalaki donc bakeka soki esimbi te esimbi te mais soki ekomi ke famille ekoti na mwasi ya ndako akoti wana ekomi sikoyo bande de miyibi bande des oui escrocs Karine obalukeli bango nabalukeli bango te nga naza honnête bango nayebi nde bamutu mibale te na kati na bango nyonso nge eloko noki opermettre te ere toyaka o mibali baya bagigolo combien de fois tobeyela mibali baya bagigolo mais ti lelo tolingaka bango kaka donc seke tomesana na kigigolo et puis ere oza na mobali mobali olia mbongo oloba te soki bolingo esili nde akoma gigolo wana mpe eza sikoyo mentalité moko bafi tokóma nango soki baboyi yo to soki otuli okomisi mwana bato gigolo nde eloko nayeki oloba eza te ke na baluki mais ere naye koyoka ke eza esuki gigolo ya mobali te ekoti mwasi na ndako na famille wana eza esuki gigolo te wana ekomi bande ya baescroc basali ekiri moko mpo baescrokaka bato c'est ça voilà bango nde ati na ngai zongisa mabokilo Non, surtout maa ye bokilo te maa bokilo komitala maa bokilo obengaki nga pourquoi maa bokilo ah ye wana bakoki mpela mwana eh. Kitoko te bango osakani na ngai Patrick bakangisa kaka de photo mpo tiango bien mpo heure bolongoli oremplace ye kimwa mwaye te bosalelanga miniature kuna akangisa botia mibale comme ça mabotya otie bango boye nde batiaka wana vite fait quoi. Voilà botielanga na bebi salelanga mama bokilo tia tia presse likolo la mama bokilo na se na mwana na se. Nga mpe naoki mbandaka eh. Mama oyo mpenza wana oyo mpe na mwa lidodo no ya mwindu na makiki. Wape makasi okoki oke mosala oke kolia mwana moninga 12000 bomeli mpe mai olali yo obota mwana moninga na mbongo ya pasi ya poto mama nkombo ya mama oyo nani nom de famille na ye botindela biso identité na ye mpe ya mobimba ezalaka te. Karine aza ndoki. En fait, eloko epesaka motema mpasi donc ye abangi te nani oba ma Charlotte boye ma Charlotte akomi kokota makambo mosusu te tatatata olia moto bongo okomi osala baje donc atekaka mobali na yo nde oza na mafiche bongo bomi oso mafiche akomi kosote basi nani mosusu o mafisi oyo wapi nde toza na ye oyo wapi Tokomi kuna oyo ndeni. akoteka oyo bakoteka ye oyo Choubidou, pardon, Choubidou. Eh, Voilà, Choubidou, so macha Bato bien. baza na misala mabe ndoki sorcier. eh, abi yo nde oza na mafisi bongo nde oyo wapi irresponsable ya bongo mbwa mafisi Dekawele. mbwa Karine azalaka sensible na kombo wana. ye Abi mafisi. bakoteka ye kutu ye mutu kutu kutu akoka esu koloba te banda ana kanga video ya mutakala mutu akoteka aza wana Te mama kaka nde babengi nga yaya noko alandaka yo pardon nga mama mama la prince mwa ndeko lobi na mobali osali boye ndeko naoki na pasi ayebi te ana tolongola ye ana abi te nga na problème te Patrick tolongoli ye nzoka nde mama elopesa soko mama ya mwasi yo oboti mwana mwasi mobali ya mwasi mwana na yo oyo aye kofiance bovandi libala olie mbongo ya libala se mbongo ya libala bolie eza ya bene ya nani oyo ya ya nani oyo ya ana yango Eh, atindaki yango baoka ozolia mabe non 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 bango mpe fo na bakombo ya mboka ifo bamata miniature fe moba na mwana na bango ya mwasi na bokilo na bango ya mobali na mama oyo ezalaka te mama akoka kokota na buzoba wana te et surtout buzoba nini mwasi ya mobali ya mwana no moto aoke kozwa basi mbongo yo defendre mambo ya bongo yo mama vraiment bokilo mama moboti oh ezalaka te Patrick, po mwana okolia balobi eh. mbongo a mwana eh. Pardon baoki mami, ba fille ya Lyon bapekisaka Bénédicte oyo na Prince bamonaka déjà avant bakoma ndako moko déjà Prince abimaka na baninga Bénédicte bapekisaka ye Bénédicte alanda ye bolingo so naokosa Queen zonga awa soki oyebi bango mpe ya komata po Queen mpo oyebi bango bapekisaka bango bango bayokaka Bénédicte yango ayokaka te bazobanga ya na réseau sociaux bakobola makambo ekomi toza bato voilà réseau mpo sociaux makambo te ekoya lion ebele nde ezalaka boye nde ezalaka boye ndoko toyeba yango ya na réseau ndako sociaux te azovanda eza ndako ya nkombo ya mwasi makambo tu na nkombo ya mwasi na mingi tokutu bayaka na pax apamba nani azwi mokanda te epose kapa eleki libala epose eleki libala ozwa mokanda mbaa moko nde nayaka wanila okamba moko Benedict nde mwasi ya ndako yango eh beyi de mwasi ya ndako natika kongo mbale mbale moyibi na mama ya bango na bafamille na ye na mobali ya bali bande de miyibi baaventurier kaile ba anniversaire la oyebi ye nayebi na otinda paypal noko ezalaka te anani nake bondumba na Portugal te Eh, bon babi oyo aza pire sœur ya Benedict ani mama ya bango te ah opise na ye eh bakota kaka Eh, Benedict lokola yo Bénédicte bote na mama ya azobe bino na bakamarade ya bamama na ba oyo nyonso biso kaka tozwa tomamiki kaka eke kaka na 12000 yango e po ezalaka pe te epuis bango baa baescro oyebi keke oza mpe mama Benedicte baobeta bino oye te mpo kaka bolongolo oyebi Eh, ke ah, toa na te affaire na ye nde mama ifo bafemani ya obimisa mama Benedicte ya ozalaka ah, wana toa na affaire na bafemani fo oza prudente donc soki olingi tolongole a mama babenedicte te yela biso vrai photo ya mama babenedicte mpo nyonso okoya nango biso totya toa na eloko tolongola te toa na eloko mpe ya obaka to biso nyonso totya Eh, Nzambe Karine pardon Karine tika kobanga biso te ben oui e mpo oke eloko babeti te oyo eza pire sœur wana ni mpo bolongola so aza pire sœur anyo andima kofingama mpo na pire petite na ye azoyibaka bato mbongo ye na mobali na ye na famille na ye eh. Eh, wasila mami oza suka Oh. Karine mais so osali likambo famille momba moto efingamaka ti oyebi te na bacamarade na bandeko mais ouais tofingisaka bafamille na biso eh, Benedicte ye andimi aza na mobali moko azo escroke baninga basi mbongo na baparent na ye alors na bapire sœur bakota baminiature bato nyonso na bana mami premier jour na banda oswa na Bénédicte aoloba na ngai o nalingi te likambo ekóma na réseau sociaux papa na ngai papa na ngai moyibi akokufa Il faut Papa na nga. koluka elongi ya papa ya Benedicte. Na yaya na ye wana tomataki biso mbale, yaya na papa mwasi akotaki makambo yango, yaya na papa akotaki makambo yango, yaya ndeko na mwasi nde eza libala ekufa, akosinga ye nde eza libala ezokufa kaka, ezokufa, tolingi susu ye te, ezoka nde baosala biso mito, baosala biso boye te. Eza bandi ya ba escroc. Yo oyebi au moins deyaka ndenge obima abokilo ka akotaki yango escroquerie ya Oyebi nini ya biso haute biso niveau. Tosala ye conclusion, mami Bénédicte ye mpe akraka mobali, parce que omona Bénédicte avanda ndaka mobali wana, ye mpe alokwa victime. Mobali aliaki mbongo, abali mobali na mbongo, donc Mais mama wana ekoni donc siko buzoba. Soki mobali aliaki mbongo, alima abokilo, okotela esu mobali yango abemi. Bama bokilo tu wana ake kosomba bango na kosomba mpo bayaka kaka kodéfendre libala na ye, mpo makambo ya na réseaux sociaux te. Tu Donc comprends? Babamba babamba babokilo ya solo te. Ba, donc on dirait baba bokilo ya solo te. Donc ye na mobali bayebi makambo basalaka, parce que ye oyebi mobali, oyebi soki mobali alie mbongo ya bato. Yo mwasi osani osilika kutu na mitana. Yo mwasi, faut calmer mutu balie mbongo. Yo mutu faut olobaki: "Ah te, mobali nanga asali boye, pesa ye punition." Bénédicte aka toujours pour mobali na ye, azoluka de toutes les moyens bato badéfendre ka mobali na ye, ti ake kofuta mutu asala afinga, adécortique vie ya mwana mwasi na réseaux sociaux kaka mpona bien na bango. Oh. Yana nakimisa Karine Buzela. Donc iti bakosi biso mpe ndeko ya mapengo seke bapie mapengo mwa eloko encore. Ye so esi bapie mwa de bute ya whisky wana, ameli yango, aseka, oyaka lolemo okilo, afla fla fla, fla fla fla, mpo baa mpe bandeko te. Donc soki tolandi mpe na mapengo, bande des escroqueries, bande des Nakimisa Karine, voilà, là c'est sujet. Non, okima nani? Okima na makambo bookosela nani? Shubidu ya momo, bokosele makambo, nakimi na nini? Ko mwasi te, mwasi Erik Manano oyo image aza wana, aosenga mbongo pourquoi? Aosenga nani mbongo? Ye mwasi? Aosenga bapesa mbongo, basali divorce nanu, mobali bapesa mbongo babien na ye famille. Ok, mais wana ya mambo ya bolingo na bango, so asengi mbongo ebo etali pasteur Et Moïse. pourquoi babima pasteur Moïse? Wa babimi kote nini? Aza mpe na zemi. Ye bongo so aza na zemi, ye akoki olala na mobali mosusu te? Ifo kaka mibali nyonso ayebi na vie, ayebi ka pasteur. Ayima na pasteur, aza na zemi ya pasteur. E, lokuta. Eh, Lokuta noko, lokuta, je te dis, lokuta noko. Omoni mama ndenge mwa mwasi oyo aza amama bana, avandai na ndako ya libala ti azwa zemi, eh? Abiki, aobota, toki oloba te ke aobima te, osala aa na conscience, ayebi mambo osala ekolo zemi ka mama moto ayebaka. Okoki ozala na mobali ndako moko moa mpe na zemi ya ye te, oyebi te ke ezalaka, ezalaka oyo eza nga nayebi so oyo eza juste. Bato balingaka kosalir basali ya Nzambe parce que toza na preuve te. Kote bakoti na chambre, zemi ekoti, est ce que ma ndenge omoneli soki Piron oyo, soki Mariam Piron mpo alala na mobali, fo ayela biso mobali wana na réseaux sociaux? Eh, ma papa, oza mpe sûr que so ezemi ya pasteur, bango bakondima basafishaka boye na magasin, mokili emona bango baa bazoba, baa na place obatama te, baa na bamessage bakomelana te ke kota na gauche, ngai nakota na droite. Mambu nini tolobaka yaya na image ya pasteur, eh? Na image ya Pierrot, soki Pierrot oyo awuti kozala mwasi ya libala, alingi abota na pasteur, bakutanaka boye ya miso ya bato, bafilme, bakangi bango mpe foto mpo baobanga biso. Yoka esi mpo babota, ifo kaka biso mokili eyeba. Ah, mam nini oloba na nga noko Patrick? Eza zemi ya pasteur Moïse te. Yoka na au moins so ezalaki zemi ya pasteur Moïse, bakosafishaka jamais, mpo avant zemi ekota na bolingo na bango, pasteur ovandise mpo aloba na ye mpo na image na nga, mpo na église na nga, na mosala nasalela ya Nzambe, na okobotisa na mwasi ya motu te. E mobali no nayebaki ye, soki tokontinue bolingo na biso ya cc mama, yebi babolingo bapasteur basalaka, bana barelation basala na basi ya ba 7 ans oyo toyebaka te. Yo ozomona kaka sere ya église. Komelaka nimero na se wana, baosenga batina bapreuve. Eh, batinda biso mpenza bapreuve, otya na miniature. Oh yaya, bato balala ku basi ya omona na relation mwasi basala 7 ans, mais bino boyebi ye célibataire. Ezalaka okoti na gauche, ye akoti na droite, bokutani na hotel, bosala masolo, bovandaka na mutu kutu, bozolia ensemble, bato bayebi bino ke boaya na leki to boa bandeko, nzoka mwasi na mobali ya makasi. Sikoyo yoki okoloba ke mpo aza na zemi, donc mpo bato bamoni bango boseke baobima ese mwa mwasi oyo ayebi mibali te na vie, mobali oyo ayebi kaka ya pasteur Moïse, to mobali oyo omona bota na ye eyaka pasteur Moïse. Nyani yaya wana, totika kosalir basali ya Nzambe. Totika kosalir so azosenga mbongo na ye yaya, tokita tomata, toyoka mpe masolo mpe mobali mpe asimba mbongo soit Baby, disant. tiela nga limbo baosenga preuve, baby, ya zwa yango oyo. Ah, Ebonga barimere oyo nayoka ke lelo mpo nani ndako orebo avandaka ke papa Eric Mandala moto azwele ye mwasi nini ondimake na na mobali na nga azwela Karine akoti chanteuse moko barebo. nzembo. Ah, te o kasi toloba nyonso toyokaka, preuve eza te, preuve eza te. Nde mpe ya pasteur Moïse, preuve eza te. Me ngai nayoka ke ndako orebo avandaka, moto afuta yango, moto azwa yango eza papa Eric Mandala. Peut-être libala ekufi mpe mpo na yango, peut-être. Ya zwa 0033 6 22 45 30 49, 0033 6 22 45 30 49. Bokomeli na c avance. Peut-être mpe libala eki okufa, mwasi ayoki bamambo mwa biyokayoka, adécider aboma libala. Mais ça n'a rien à voir ke ekufi kaka mpo na pasteur to lokwa mwasi abomi libala, lokola ndosola bien na pasteur Moïse Mbi akota ti na clip, bakoma binemi mpo mwasi abomi libala. Soki bato bamoni bango seke ezemi ya pasteur, no batindela biso bapreuve, mpo mundele akangaka mpe mutu na preuve. Batinda preuve ya bolingo ya Mariam oyo na pasteur Moïse, mpe ezemi eza ya pasteur. Oh, boni kosambwisa bato boye tout le temps? Bobangaka mpe ata Nzambe ti. Toboyi te, baya basantu te, baya bato mpe basalaka mabe, me tolobaka kaka mpo na koloba te, mpo mambo ebele tolobaka na réseau sociaux yaka na lokuta ebele ebele, yaka lokuta, mpo twaka na biso na bapreuve te. Nga a nalobi ke toyoka eke ye moto azwela Rebo ndako, est ce que naa na preuve na moto ayebisi ye nga soki na matie na leva so awanga na nga mpo ani mpo to mosusu ye mpe alokotaki wana na nzela ani na zemi ya pasteur te, so aza na zemi mosusu, moto mosusu. Wana to eki oza mpe zemi ya mobali ne, zemi mpe ekoki okota après bokaboya na mobali, obona okolongola. Ya nani? Ya boss? Oh. Ya eboko mpe Jamais. Bandoki olala biso totelemelaka bango libanda chambre. Jamais, jamais. Ah, Patrick, tika. Jamais. Yaya. Jamais, Paris. Makambo ya zemi, mama moto ayebaka papa mwana ye koloba no jamais te. Mobali akoki omela mpe whisky, bosali mobali s'en fout, me mwasi nde akoyeba na obota to na obota te. Papa mwana ye mo madame moto ayebi ye, jamais te. Eke oza mpe zemi na ye. Oh, ebongo jour balala ya suka, yo ozalaki? Alala ya suka mpona akenda nini, boss abima na ye te. Oh. Wi, makambo eza abima, boss abima na ye te ti azo bakanda wana yango mpe babebana ti baboyani mpe ti lelo. Ah, yaya, mambo ya mwasi na mibali, bato batikala mutakala. Hey, yaya. Karine, Karine. Bato bamonana banzoto, bakoki oswana lelo, koswana ezwi ata un mois, me baa na bana na kati. Oke mwana oloba je vais mon père, oki otika bana mpe boye. Yo no omona te mama mwana bakabwana na mobali ata pendant 5 ans, mobosutuki 6e année azwi zemi ka ya papa mwana ni, me bakabwana, omona te? Ezalaka kaka oyo ayaki otala mwana, nakoya kotala mwana wana nde sikoyo zemi ekota, me bazongani te. Me mwasi mo moto adécider ke nde zemi ekoti boye na obota na nga. Oh. Bokomisi nga Karine moto ya sentiment, donc ngai fona ndima kaka bokosela pasteur makambo, bosaliri ye kaka mpo motema ekita. Boyelaka biso badévierge Eliana awa, tosuka wapi na mutu badévierge? Lelo akomi na bana misato na koko atia, akomi ya mwasi ya yorobo. Bino bobaka vierge te mpe bokayesi nga na pete, oyeli nga kaka likambo. Heureusement na 2019 boyela biso Eliane vierge na boyaka yango. Soki bokotisa nga na buzoba lelo, tosuka wapi? Soki nandimaka babêtises na bino, bozala soki boloko ti bino bolingi komona motu ayebana te, bolingi komona Nzambe aélever mutu te, il faut bopota ye potopoto, bopakole buzoba. Mami wana sauveur des âmes, wana sauveur des âmes, tika ye asauve baâme kuna na kimia. Wana sauveur des âmes, Eliane. Oyebi moto abandaka kosamba mpo na Eliane, avocat vie na biso Francis Kalombo. Nasala na ye video na France, eh, année passée. Oyebi vie ayebisanga nini? Karine, soki okutani na vie na yo pasteur Moïse, sengelanga pardon, Eliane akosa biso. Oki mambu avocat ya Eliane abi akosa biso, tokotela ye, tobimisa batransport na biso, bacarburant mpo na kolanda likambo ti tokóma na suka boye. Preuve eza te. Mwana wana azokosa bato. Naza na baflash disk, j'ai des preuves. Ona oma soki baabize na ngai, famille na bango mpe bayoki ke mbongo ekobima awa, tokokende poto, batie Eliane liboso. Me lelo oyo ti dossier esila mpo pasteur atya na se, Eliane ana kokoki kokema kala. Obebisa réputation ya motu sans preuve na mambo ya lokuta. O balalo te, oza nani? Soki ozalaki sœur en Christ, oza vierge ti bakoti yo na chambre, bakangaki yo na makasi, ondima ye balala yo. Après soki badévierge, oya o mpo badévierge yo te poani bo pasteur aza mutu te. N'importe quoi. Oyo esu nani? Moyibi yango kaka. Karine oza zemi te kopema te nzambelaka kolo. Oh moyibi. Eh, bango misato. Eh, bongo azo changeaka bilongi boye ndeni ape a moyibi oyebi. Ape ana chemise on dirait moto ya malonga eh, akoki biso mpe na nzela pss, tantine je vais te pa neti oyo kaka so alobi tosamba 15 minutes atanga na ndimi tosambeli ti. Un Ana, ana bilonga ba no Paulin. un bon aventurier akokwela mpe vision moko boye ma sœur nzambe alakisi ngo ozwi mokanda alobi neti nga na pie na dime me yanga ozongisa ngo kaka na miniature papa Karine aza ndoki. Alobi yaya kozosaka na biga. me bango misato baomonana bien te moto aomonana bien kaka moyibi oyo ya prince oyo kuna maa bokilo mwana oyo koto mwana Bakomela mai. Mai aza na zelo. Patrick, tya micro, tya micro, tya elle ami, tya Patrick, miniature faut ya diminuer micro. bango bakóma na katikati otie bango Voilà. bapanzani. Eh, ye mo baluki bango moko nani. Eza na ya koluka. eh. Non, non, Barbara. non, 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 nga na baluki te bébé. Nga aza clair net en fait, nga aza clair et net. Ba escroquer te po garçon pe a dépensaki énergie na ye na ndenge ya solo. E bakutana basi basalaki. mwasi aza mpe na Adépensaki batre énergie. ya mama na ye soki mpe aza mpio Ba mama na bakoko ba bakokani vraiment. Ba bena ya bena Eh, ye. me ata bakokani mpe Nga tantine mpo baluki okoki te obota bébé. fio te baoki oza mpe yaya akoki oza mpe mama leki na okoki obote te nayebi te mpo na mariage eh, baoki oza mama leki to yaya aza mama ni propre te ah Bonjour tout le monde. Bonjour. Bonjour Barbara la sucette et Pia makolo Bonjour etonda. Géraldine Doki, sorcière. Pia makolo etonda e Barbara la sucette fille abwaka basileke ezongi kaka Keba na boye na ngai kati ya sorcière. Bonjour mami e babi kuna esali ndeni kuna na parika bolingo chobo chobo. Nabi boye Patrick. Mami e mboka eyinzi nabi boye. Patrick oseka nini okamata na Angola. Nini Géraldine ataka mpe na osekisa mpe osekisa yango oza bisa mabe mwa boso keba ya Nabi eh. bafille oyo mami eh, mo mpe tolobaka na bafille oyo vérité mpe mami bon fille oyo aza victime babi baescroka daya trois fois na mibali na tiktok a ngai napesa kaka conseil ma chérie mpo ngai na makambo mosusu na ba live ya patrik bokoma obanga biso na bamboka na bakarini neti mais so tomati eh, moko tomona makambo na beti na nga kara nde nalandi na nga live na bona ngo opesa point de vue mpo bokima mpa noko te ma chérie j'espère oyo eza mbala suka olinga so mobala tiktok d'accord Ye mutu ya TikTok te. te eh, Patrick trois fois basikoke mbongo na mibali loba na loba so nakosi ekoma cop keye kolinga peti wana akabaka mbongo aza bo aza bo aza bo aza bo ocomprendre mais tokota na kati ya badetail te ma chérie première fois ezalaka erreur deuxième fois ezalaka erreur troisième fois ekoma ya buzoba prochaine fois so mwa mobali aye kokomela o akomi yo nalingaka okala kolobaka mongongo na luvunu Quatrième fois, on a ngaka ndenge olobaka et tout et tout et tout et tout et tout. Je ne suis pas méchante, arrête d'être méchante. Bosaka nanga te ponga mona ko elongi na ye, naki ofongolela yango live. Parce que aye na makambo na réseaux sociaux, nga naki koluka makambo ne. Tombo oyo akomeka kokoma na se. ebela 12 000 hey. Oyo akomeka kokoma na se, arrête d'être méchant na zwe elongi nde naki otiango na miniature. Ne blaguez pas avec moi. Nakoloba vérité. Il faut bandeko na biso bazwaka conscience qu'il y a des escrocs ici na réseaux sociaux. Oh, ata libanda réseaux sociaux escroc aza Ba escroc partout baza kaka Donc bozalaka na nani. mayele mobali aye kopesa yo rapport ke mama na ye azobela yo oza oyo oza na hôpital docteur yo okomi docteur Patrick, il y a biloko mosusu faut tolobela bango vérité parce qu'il y a beaucoup de filles qui sont naïves parce que peut-être eh, bana poto bazokola kaka boye biso toyala biso bato tokolela biso na l'air libre soki okabi nda makambo nyonso nyonso tokoma na miso soki okabi volonté na biso epuis la biso tokaba mibali soki balieli biso moko toyaka kolela yango te po ye moko opesaki na sentiment yaya e mami e mami bokolaka mwana 31 na e Ya lelo nalobi eh, ba live ekomi na Tshiluba. Natunaki question na répondre nga te. mama e mwana na biso ya 31 tobokola kaka kitoko kitoko na ah elengi toana yaya toana tiktok international toloba minoko nyonso mama e na bien mami mwana nga opesi nga mawa eh. Ma chérie, melaka mai 12 000 dollars. Travail, tu Eh, ensuite ye azali là-bas. mbongo te. Azali mbongo te. Yaka ke choc, eh, tu vois. Moto Eza ndenge choc. ozalaki eza choc. Ah ouais. En fait, ayelaki na ndenge yaki frère po oyo mojigolo oyeba ye, tala elongi na Eh, eh, bazalaka nde bongo te, biso Eh, olingaka gigolo oyebe Patrick, soki mpe moto aye na kigigolo mpo oyambe te, il faut ayaka na lokuta. Oh, déjà mutu il faut eluka na kiserie. Ngai eloko frère, na kifrère. mbongo eleki, mbongo monte eleki. Hey, surtout so osalaka na poto, salaire ya combien de mois okangisi po ekoma plus de 12 000? Hey, Bango bazalaka na Suisse te, maka salaire kaka ya 2 mois. Te ata Bonjour, bonjour. Kolamuka 5 heures, ma pipo, bon. Bonjour, bonjour, mamie. Bapipo ezala sama na fio balie mbongo, nalobaka Nzambe apese motema ne Seigneur Jésus Christ natiki fille wana.